Bonjour la famille Zanga Gilmas Mutunabino na kati ya Chronique du Net TV. Merci na abonnement, merci na partage, merci na bino batu ya sika boza ko s'abonner na chaîne na ngai ya Chronique du Net TV. En tout cas, toza toujours wana pona ko memela bino banalize ya bien. J'espère que boza ko yokanga so enza bien, so enza kitoko. Ba image qualité, je pense que za ko sepel sabino soki bomoni mwa koko so bomoni erreur. En tout cas, commentaire les awana boye bisanga sika na sali mwa mbeba na iba ko bongisa puisque na za wa pona ko servir bino. Ba vie lelo ba komi na le monde à la verre. O juste vie zak les anini. Vie zak le vie oyo penza ba tebele ba respecta ba yo kaka. Ezali kamonini. Na vie ba lobaka autre état autre mers. Lelo vie zak il faut comprendre que ba vidéo eza ebele. Ba vidéo eza ebele na net. Oyo. Wera so na sali sayo. Eza ebele. Okendeki na États-Unis. Oza yo moko ko loue ba efor ya bana ya wera son. Makambo ba sali yo ba sombele na ba sapatu bilamba. Avo kende na poto. Ba tunyos baze komono zo kende ke pa wera ko lia. Ozo kende pa na ye. So ki bo bebani. Il faut à un moment donné qu'on ait esprit à discernement, esprit à kokanisa makambo koloba. Tournez votre langue cette fois. Ozo le kisa, ozo kende au-delà ya ba conflit oyo penze fala ki bozala nango. Boza ba papa, zak ozo na plus de 55 ans, oza un vieux déjà, ozo kende na vieillesse. Mais comportement na yo, eza comportement ya bana mike. Comportement ya bana mike. Tout ça kaka pour kolokisa actualité sima ya fali poupa nazo la bino makambu ebele lelo na chaîne oyo nazo nanu ndeko na biso Félix Wazekwa mutu o to lobaka moko wa bongo okozala na mayele vie Félix okozala na mayele mais mikolo ozako déborder ozoko sagesse na ozako kendependa à l'envers ozako déborder tellement que bato balobaka ki oza mayele ozolinga ola kisabatu na force koza maele mezo koza ko tape penza a poto oza ko tape poto zo kende vraiment à la contre de réalité ya makamboza ko leka kaka po ba pesi yo chance ya ko leka na ya ko mata na podium ya stade ya martyr okoma okompena ko sala ba competition ko loboleki ba wera vie waze ko banzembu na yo nyoso générique oyo sala succès eza fimbu. Et puis eloko eko yokana makasi eloko sali ba competi banini ba oziba kria ba tuebele belo che na nzembu na yo oziba kria wera na nana nyoyo kria wera na nana nyoyo na ba jibe yango sali deuxième générique na ope ebeta makasi mesika leloko mikoloba oleki bango na ba générique atande batu na ebite soki ezana mutu oyo penza ko ndimalika mbwana puisque na minute oyo na mini chop mutunyo soyebi ke na Congo côté générique okoyate okopusa na te puisque mukolo générique mutabanda makambo ya générique eza wera son mutu pa spectacle yo moko yebi ba ki e comme impossible mutu a contredire yo na nini na ba plateau ya télévision puisque ba kosala yo mabe mena ndenge ya logique mutunyo soyebi ba spectacle ya wera eleki yo na musika banda kotala ba spectacle nyoso oyo wera salaka babiloko ba spectacle Félix Wazekwa komo sala eza makambu wera sala ka yango bino tu bokomi ko imite okene na chaque orchestre lelo babiloko ba break oyo wera sala ka eza la feregola eza la fali eza la yo bino tu bokza ko tricher e pa ya nani na ba spectacle oyo wera sala ka alors ba soki ba pesi yo chance ya komata na podium vie na ngai Wazekwa ba pesi yo chance ya okene ko prester na stade ya martyr. Et comme ça, yo penza bilobela te. Oko ma pe porte parole a fali pou pate. Puisque fali yemo kwa zoko kama kambute. Ndenge na zaiko yebi sabino. Stade ya martiri a fali pou pa. Eko ma nango festival. E na zaiko yebi sabino ke fali yemo kwa aoko kate. Yango boza komona azako sa la association ya batu ebele. Paske a yebi ke sa batu wana fali akoton disate. Yango azako sa la association ya batu ebele. Bota la bastadia. Stade wana depuis ebanda ko beta batu batondisa yango eza bana wenge wenge kaka mais lelo fali ayebi bien ke yemo ko kokate yango aza kosala association ya Félix Wazekwa on dirait que za la festival Félix Wazekwa
akomi sika kolukisa batu nyoso oya kokuta naye akangi photo a poster po esala moi jargue ala ala kisake azabie batu bake ne ko soutenir ye akomi kokoma tina niveau ya bina file kolukisa batu kaka po bake ne ko soutenir ye mais eza fasa mtu na mtu kosala makambu mais ba vie na nga vie zakli Félix Wazekwa boko bozo kota na bases age na bino makamboza koloba makambozo sala ezo kende vraiment à côté ezo kende à côté vie na biso zakli ba kofli na yo omoni ndenge olobaka olobike yo osala tro osala makambo ebele tozomona ba petit na yo oyo lakisa boulot tozomona ken piana musala za kosala soki wana ne vraiment eloko kotika la bana faso za kosala osali sikezo kene na descendance na yo ken piana toke soki na ba pacho refi soki wana nde deontologie oyo za kotika la batu yo moko oyebi soki ozo tika la batu makambu ya bietala kaka ndenge basala ka makambu parce que bango baza mingi bazo finga kaka so totali pe makambo zo sala ozo finga kaka uyo moko sika oyebi sika nini ozali eloko nini oza ko lege na chronique oyo oza ko tika sima na yo puisque eza ko sala bien te mutu lokola yo obanda ko okoma bilobela tina niveau wana ce n'est pas vraiment ce n'est pas normal normalité Félix Oise ko alubaki akosolola na kofiolomide timu kolosata na nzambe bakosolola ça c'était un homme qui a juré devant les hommes et devant Dieu devant les médias nyosa loba yango mais tellement que Sony na Congo ezalaka te tout le monde est obligé à dire n'importe quoi même des personnes intelligentes lokola Félix Oise quoi. Mais les autres hommes, le langage n'est comme un langage moussous. Tous les autres fallu pour payer moko. Mida la Taylor a fingi moi si naye. Fallu a posté yé. Puisque fallu n'a pas délire. Soki nanyoyo, ya mounenyo, Saratola. A finga penza moi si a fallu poupa. A finga nanake chapa. Yé moutamemé la biso makam na réseaux sociaux. Nanake chapa azalaka lesbienne abimaka na basi misusu azalaka mwasi ya soki ya kulwari nani Saratola mutamema makambo na réseaux sociaux mais lelo akomi bakomi ko poster donc batu nyoso baza ko finga ka basi ya fali ya posta ka bango et puis eloko moko naza ko mona tellement que Saratola zo finga fe egola chaque jour aza ko finga e donc cadeau oyo baza ko pesa Saratola po aza ko finga fe egola eza ko poster et puis mutu ya boye eroza komona mutu ya grandeur ya Félix Wazekwa akota na basese wana akota pe na nzela wana kele gashi nazomona ke fali mutu aza komema bino na nzela wana telema ke boza Félix Wazekwa foko loba verite moto na yo eza penza te soki lelo balobeli ba musicien bazo sala ba evre na Congo kombo na yo penze kozala te a part livre na yo pe ba livre yo biso nyo stoyebi ke ezalaka mutu azwaka kotoyo ubalusi ba mwa maloba ekomi ya yo uforse yango na ba réseaux sociaux ekomi ya yo ebiminete eloko ya sika a force ya kolobela yango ozwi pe makambu me na ndenge ya logique soto badi kotala makambu za kosala yo na zakli bozokende libanda ya deontologie na age na bino na ampleur ya bino atake ba figure publique bozosala makambu ya soni fali na age na ye akoki jamais komema bino na biloko wana tellement que bozana bolingaka toujours balobela bino bakisi o bozwaka bakisi o bobokangakanga bosikangisaka partout poka kabazala bozala kawana aya moma donné eza bakisi wana ezo koma dosage nango ezo kende likolo ezo bebisa bino mitu ezo bebisa bino ba esprit na ebi ke bosepelaka na makambo ya boeter bazako loba makambo ba esprit vient na biso Félix toyoka déjà que ozala ki soi na bibembe na mutuka ngana na batu ebele toyebite eza makambo toyoka na ba réseaux sociaux so boko bomaka biso bobo mame ba vérité faut tolobela kabino ere boza ko déconner Félix Wazekwa oza grand na musique na biso mais oza icône te oza na yo grand na musique na biso mais oza net ba vedette ori ko lobate ki oza parmi ba star ya Congo puisque il y a aucune œuvre que oyoyo sali pena ki e touché ba tout na monde à part nzembo ya fimbo alors
Mutuloko la fali pupa, eroza koloba ye mutu aleki batu na jinamini choyo, oza kubosa na kefere go la pe azawana. Ye pe kutu azana albome kitoko kuleka ya fali pupa. Oza kubosa na mutuloko la ericho atanabe, eriche mutu azana albome kitoko mianji mi demo. OS meilleur album na Congo mais oza koloba kaka fali mutaza numéro 1 pendant que ba album ya kitoko koleka ya fali ezawana oza kobosa na Inos B mutaza ko shi aza ko shikote ba tutu na mini choyo mais tellement que boza na posa kaka ba ba soki ba ba waru ba landa bino boza na posa kaka ba ba nini boza na posa kaka ya ba visibilité na ba réseaux sociaux boza bokomi forcé pe obligé ya koleka ko diminuer bande konabino misusu baza ko sala misala ya bien au profit ya mutukuta zo sala musala ya bien te okoki jamais ko convaincre nga ke fali aza aleki faire gola na banzembu okoki jamais ko convaincre bato ebele okoki jamais ko convaincre nga ke fali aleki ericho atanabe na ba composition okoki jamais ko convaincre bato mais eroza ko loba ye mutaza ko konza bato aza ko diriger bato a qualité de quoi a fonction de quoi na likambo nini. Makambo toza komona na musique ya Congo jamais encore au grand jamais toki ko tia fali na liboso ya bato puisque Inos B azana ba composition moko impeccable azamutu oyo azako édiqué pendant nation au vrai sens du mot Inos B wana na age na ye c'est le premier congolais na age na ye asala tournée américaine ye Inos B c'est le premier congolais oyo beta na Hollande avant ba fali pupa Inos B. Mais bozo linga ko kase grandeur ya Inos B tellement que bozana posa kaka boza la bato bazako lobela kaka ye bino kaka fali mais minicho tellement que bino boloba fali ou rien ezana bato oyo bazo mona ke fali aza penza na niveau oyo bozako kanisela ete façon bozako lobela ina place bozako tia ye comparer na ba Inos B comparer na ba Fer Egola ezo simbati. Puisque na minicho soto lobeli makambo ya album ya rumba ericho tanabe mutoza ko chifo ko chapoter soto chiba album iribene oto yoki penza ya rumba trap album ya dynasty o mutakoloba penza mutoya ko yakowanga na banzembo wana azate tozui mortel 6 Inos B mutu oya ko yakokompare ban album wana avec Tokos Gold o falia bimisaki na suka. Bango tu baza na ba album ya suka, mais album ya fali, c'est album oyo et beti poto. On ne peut pas se voiler de face. Ce n'est pas parce que Félix Oise Kalobi que boende boeza boye, n'de tout le monde a quoi adopter pour de viwana. Mais na réalité, Félix Oise kwa yemo kwa ebi ke, nani, par exemple, Fere Gola a beti album ki toko ya dynasty, kole katokos de gold, a yebi yango. Mutuloko la zakle ye na wiki kolobela ete puisque akoma deja fou ya fali. C'est un homme qui est aigri, azana jalousie, azana kanda po ba invita ki yete na concert na nini na manifestation ya wenge muzika. C'est normal et asilika. Puisque zakle alingaka ye kaka ndia zala na makamunyoso. Alingaka ye kaka ndia ba lobelaka. Alingaka ye ndia ba chia ye. Sika ba yeko kuta na fali po ye alingaka ye kaka. Fali pe linga kaye kaka yango bakutani. Me voize kwa peza kwa telema ke ba evite ye na konser. E komi siye penda titi. A komi ko sala pe kompetisyon ko lobake. Fali akobeta konser ko leka. Batu loko la wenge konser o bauti ko beta. Batu ya ba aja apli de seka senka. Ba beta konser ya nivou wana. Ya nenge wana ya marki wana na pri wana. De konser successive. Boki neko kompare na mtu nanu asala makambo yote. Ba vie wera oyo ba beta ba Bercy le Bercy le plus plein na nanani na histoire ba musicien congolais wera ezana makambo ebele fali na sala te me boza ko forcer ba tukaka on dirait que yenda zo sala makambo même palais de sport wana wera beta yango plein palais de sport ko ta combien de personnes me fali combien de fois beta ka tour na poto wana abe atala ka yango te pourquoi beta yango te. Bota la kape ba signe de temps. Naza ko lo bango chaque jour. Fali ya 2016. Aza fali ya lelote. Aza na shit. Bota la pe ba signe de temps. Makamu fali ya zo sala. Tokos de. Ebeti yelo kote. Bozongi pe na Tokos Gold. Bozomo na makamu za ko sala. E puis ye. Pardon. Abimisi album. Na Inos B. Nzela moko. Na Fer Egola, nzela moko mozo komona ke ba des albums wana vraiment
ça tient le coup, ça tient debout par rapport à Tokos Gold. Mais bino bolingi kaka, fali kaka, fali kaka, fali ndaza liboso. Mais azali bosote. Na mini choyo azali bosote. Soki azaki liboso 3 ans passé, mais lelo te na ki lelo fe enani fali azana sima. Inosbi azali boso, fer azali boso, na ki lelo banzembu oyo e fer gola bimisi, eza banzembu ya kitoko makasi na, na album na dinasi par rapport na, na fali pupa Tokos Gold. Foko loba verite. Mortel 6 eza banzembu kitoko makasi koleka muziki ya Tokos Gold. Il faut que l'on ba vérité. Mais bino kaka fali fali fali, même un vieux comme Félix Oseka, un musicien comme Fali a commis na tendance déjà ko ba ke Fali ndé bien po ba pesier place ya kobeta na concert. Mais za kobosa na ke ba héritier baza wana baza koyoka ye, ba tuna monde bazo tala musique ya héritier ndenge za kobeta. Félix a commis à perdre pédale. Azobo sanake dynastie ezawana si le marché ezobeta ko le Tokos Gold. Olingo lingate mortel si seza ko beta ko le Tokos Gold. Mais yo kaka fali fali po ba pesi kaka passe ya ko kota ya ko beta na podium. Pourquoi boza ko banga ko boza ko banga combo ya fali? Pourquoi boza ko banga kaka ko personne ya fali? C'était musicien comme les autres. Sok bo komi ko sala ba comparaison. Bota la ba apport na bango. Boko mona ite nani fali pupa aleki ferite fali pupa aleki eritiota na beti fali pupa aleki nosbite botala ba, ba apport na bango sile ba ba, ba apport na bango discographique na mini choyo fali azasima batuana. En tout cas ngana lobaka pena mingi te na sala ka mwa synthèse ya makambu nyoso za kolega na réseaux sociaux na yaka na banalize na nga doke ko pesa mwa point de vue na nga ya muke ona benga ka analyse organique analyse bio. Choix ezaya bino se bo sepele na émission, bo partager, bo liker, bo commenter, na souka pe, en tout cas ba oya sika bo s'abonner na chaîne ya Chronique du Net TV. Ezanga mtu na bino ndenge na lobaka toujours Gilmas na kati ya masolo ya sika ya Chronique du Net TV. À la prochaine.